Bino mbote le sous Congo Brazzaville, mbote partout dans le monde, Sika, Oye, Wapi, Bozui, Libaku, Yakolanda. Analyse de 15, Ebiso, Yamokolo, Molo, Epai, Wapi, Ngai, Wabino, 650, José Mboulaï, véritable. Moi, la moussala, ya population, Oyo, peuple, pesa charge, Okamata, Maye, Oezali. Ma réflexion, topé, banalise, Maye, O, Bango, Bazana, Katia, Kolobaka, na cité, Tome, Bakayango, na Sika, Oye, na Etando, Ike. Donc on a colombé on a mungongo ma casse pour être autorité bateau on va se diriger mboka mboka na koyoka boni boni peuple azana katia ko kanisa topé ko réfléchir par rapport il y a évolution à situation sociopolitique il y a république démocratique du Congo tout ça on continue qu'on sera toujours ensemble na bande économie so bazali kuna na Goma attaque ba tremblement de terre ezali ko continuer mais ba congolais tout en général bazali ka na esprit moko concentré pour na kosenga na nzawe kosenga na tata mokeli na nyonso na ko épargner Goma na ba onyu sali comment dans le ko la catastrophe naturelle vous allez comme la bango mikolo oyo kasi analyse de 15 ans ya mokolo mwalelo e bandi le bit aux ala kina bino ensemble to beta ki li solo na oyo etali gestion ville province ya Kinshasa to beta ki li solo na oyo etali makambu ya Kinshasa ndenge ezali ko tambola Kinshasa ndenge ezali ko kende na ko kufa na ndenge Kinshasa ezali négligé pe abandonné na sort na yango moko to betra emno li solo ya balabala wileri to laksa ki bino yango mbala ombala to betaki ntunzu na tutu merci beaucoup na Charles Fumu na ndenge ozali ko tia image na mopanzi binili ona bozali komona ezali nde oyo esalemi lelo na rond point wileri caméra ya biso ya analyse de 15 ezali ki sur place et pa wapi eye ko kutana na mwana mboka jantiningo bilambaka surprise na rompon wileri aye kotala lolenge kani bandeko ya OVD bazali ko kire ba kanivo na banza boyoki malamu jantiningo bilambaka na rompon wileri lelo uniquement pour na kotala ndenge nini bandeko ya OVD bazali ko kire ba kanivo somo donc constat kaka ya kotala ndenge nini batomboli badal Nengini bazako kure baka niveau po batika nzela. Et en plus, tozana elanga. Bandeko nanga ba Congolais, ba kinona ba kinoise. Elanga si e bandaki deja. Est-ce que période malam yako kure baka niveau, il faut kaka na elanga. Na elanga vula eno kakate. Kasi premier citoyen ya ville, Jantiningo bilambaka. Aye kota la kaka lolenge kani, bandeko ya OVD bazako kure baka niveau. Denge boza komona za kotambola wana. Est-ce que likambu ya mabulu kobeba ya nzela ya wileri interesse ye? Mayo boza komona etonda wana mayo wana ezali kotonda ka place wana ya wileri mayo wana eka uka kana pasi ndenge boza komona wana. Stratégie ya malamu oyo ba autorité ya ville ya Kinshasa ba moni ya kosala ezande ya kokure ba kanivo na tango ya elanga. Est-ce que plan yako bongi sanzela wana, plan yako réhabilité balabala wana wileri, kokunda mabulu wana, koluka stratégie yako tchata ba beton place wana ezali to ezate. Kinshasa ezo kufa, Kinshasa ezo sila. Mwana mboka jantiningo bilambaka lelo na rompon wileri, ayaki kakapona kota la stratégie nini, bandeko ya OVD bazako kurele baka niveau. Bakino wale lakatongo midi po kwa. Charge ya bakino yango ndebi soto za kozopona kwa yako beta yango li solo awa. Pourquoi pas kopense lolenge kani yako banda misala ala ati. Kekotika nanu mabulwe za laboye mituka etambolaka. Bamortisera mituka batuwe kufa. Epi mabulwe koma kaminene nabisike yako banda nani kokure baka nivo. Cher gouverneur de la ville, Malamboka Jantiningo Bilambaka, Ozalaki sur place na rond-point Wileri, Talaba Mai Oyo Ndenge Tondi, Bandeko Oyo Basalaka ba commerce na bango Mike Mike Nzinga Nzinga ba terrasse, Bakanga moyen bateka lisusu ezalaka te, Mayo eka ukaka te, Mabulo uti komona kuna oyo tiki, urgence ya malamu ya kosa lezalinde, koluka, ko banda ba travaux rapidement ko kunda mabulwana ko tia makadam ya sika mituka e circuler normal
Koya ko visiter bande ko ofene ndenge baza ko sala musala ezali solution te mon amboka santiningo bilambaka. Ba kino baza ko la wileri e kufi wileri e baby. Tala ta yomoko zala ki wana sur place o moni po traverser le lenge kanyo zala ki ko sauter ba maziba ya mai oyo kutana ki nango po zala ko banga sapatu na yo e beba te. Excellence monsieur le gouverneur, Wileri ezali moko ya ba centre ya minene ya Kinshasa oyo oyo esengeli ezala malamu ezala présentable. Toloba nini chef ngalie mabungisa bino makanisi to abungisa plan oyo ya eloko bozale ko bosala na Wileri lokola bolongola ki monument na ye. Soki tolobeli makambu ya Wileri yo moko sangi na Wileri lelo. Ebongo makambu ya bafulu ezali kosila na Kinshasa te. Bafulu oyo bwakizaki nango André Kimbuta mbala ombala mbala ombala. Lelo oyo ozana pouvoir. Deux ans déjà ici eleki. Mwana mboka jantiningo bilambaka. Fulu ekosila ka mokoloni ni na Kinshasa. Politique ni nozali kotia en place. Pona koeba nenga kosili sa makambu bafulu oyo. Awa toko lo baka boye, souci ya kinona kinoaz nyonso zali ya komona Kinshasa ebonga. Kinshasa ekoma peto, Kinshasa ekoma miroir, ekoma elembo moko, ekoma elongi ya kitoko. Pwete batu nyonso babanda kolula Kinshasa, bazonge la Kinshasa, Kinshasa ezonga, kin la bel nenge bazalaki kolobela yango. Kasi, lelo yo, bana ya Kinshasa, bazalaki kozela kotala epai wapi. Question orale avec Deba oyo mwana mboka Mike Mukeba ya deposa ki na bureau assemblée provinciale côté Kosuka pona gestion en ville province ya Kinshasa. Mais na lolenge tozali koyoka la makambu. Tozali koyoka lokola bureau ya assemblée provinciale et rejeté question orale avec Deba ya mwana mboka Mike Mukeba. Ba côté mususu baza koloba ke non bandimi yango mais ba source mususu za koloba mingi mingi ko ba rejeté question orale avec Deba ya mwana mboka Mike Mukebayi et pa bureau ezali géré na président Godem Poyi. Ba député provincial ya ville province ya Kinshasa bolingi bo mema Kinshasa wapi tala ba résultat ya dynamique ngobila oyo ba beta kantunzu na tutu mikolo nyonso. Ce qui va rejeter question orale avec Deba ya mwana mboka Mike Mukebayi. Jantiningo bila koleka lisusu mokolonini devant ba père na ye pwete asa la compte rendu ya gestion ya ville province ya Kinshasa. Chers députés, ya ville province ya Kinshasa bino ba députés provinciaux, dossier oyo ba kino baza kotale la bino na songa lisu. Lolenge kani bokoluka koyoka évolution ya gestion en ville province ya Kinshasa esengeli na mwana mboka Jantiningo bilambaka azala liboso na bino a signifier po bakino bakolanda ba réponse na ye bakolanda ba intervention na ye malembe malembe molo molo pona ko comprendre ndenge Kinshasa zali kotambola lelo oyo soki bo se décidé ya ko rejeté question orale ya mwana mboka Mike Mukebayi envers Jantiningo Bila. C'est que Botalisi et Longika kaka FCC ezali o continuer ko gérer assemblée provinciale la ville province ya Kinshasa. Botalisi et Longiete dynamique Ngobila eza ko gérer assemblée provinciale ya Kinshasa oyo. Kinshasa ezali capitale, gestion ya province o ezali capitale ya mboka et dépendaka na ba lien to ba intérêt privé te ba na mboka ba élu du peuple. Parenthèse, toke nena nukuna na régie, mwana mboka Charles Fumu, soki toko lo balangaj moko, atele biso nou element, oyo wapi, kuna na village bingi bingi, le 6 juin oyo, cérémonie ya une année, na pouvoir ya mwana mboka Platini Mwele Mounze Lengi, pe une année ya liwa ya Salomo Mukumubi oyo akufaki, cérémonie mounene ko sala organisé kuna na village bingi bingi na commune Ntsele Charles Fumu soki to ko balangage moko to landana le lema oyo bongo to songa na plateau. Cadre ya ko célébrer un an ya disparition ya le grand Baoba ya Bateke pe Baumbu Salomo Mwele
na cadre ya ko célébrer un an na ye lokola grand chef coutumier connu officiellement par l'État congolais Platini Mwele à la tête du village Bingibingi boni melangaye na cadre ya ko célébrer un an ya disparition ya maman na bango maman Mba Mutu Georgine ne moi na mboka Platini Mwele à la se appel oyo on va faire ça que le 6 juin le 10 mai, il y a qui me colle, chef Salomon Koufaki. On va tirer du bisson. On s'en va où tout ça allait. Il fallait que Salomon le 10 mai. Mais, ton ami en gros, le 6 juin, il y a qui me colle, oyo, nous autres, on a eu bon bamba qui n'a pas belé. Il y a qui me colle, oyo, on va tirer du nana pour voir. Nde en gros, le CPL qui te tient en gros la date, le 6 juin. Oh, et balana. Na date na biso ya pouvoir ya bofete inane na date ya inane ya chef Salomo na inane ya disparition ya maman chef Salomo ngoto tchengo na date le 6 juin eza appel ya tous les ressortissants ya village Bingibingi oyo nyonso to ayebi azali mwana ya Bingibingi ya botama na Bingibingi ba ressortissants ya village Bingibingi le 6 juin tout seul tout ça la union sacrée à Bingibingi noko bondi melangai ke obina comédie et kozala la pointe po yé moko en personne maman mbaliosombo na couple la mama va kozala vraiment na village Bingibingi ba kisa tantina linda losa ndoyo mwaza mango yo ota mama ngoyo To kuta na biso nyosu na village Bingibingi to immortaliser les grands baobas ya ba tete pe ba wumbu to célébrer le susu ena na ye lokola le vrai chef po na ko diriger village Bingibingi et pe sa zo ate hey yo ya ko célébrer un an ya disparition ya les grands baoba ya bateke pe baumbo Salomon Mwele na cadre ya ko célébrer merci beaucoup na mwana mboka Charles Fumu na element oyo tu ko talisa biso element ya kitoko kasi te singeli na bino tu ba villageois ya Bingibingi boye ba ke le 6 juin oyo cérémonie ya munene pe ya makasi ko sala kuna bobenga mi bino nyonso pona ko yeba ndenge ya ko célébrer to ko sala pe union sacrée ya Bingibingi ko landi s'appelle ya mwana mboka mwele munzele ingi. Kasi, Kinshasa ndenge to uti koloba boye, gestion ya ville province ya Kinshasa zali mabe, ba kinwa ba tindinga ipona koye bisa ba depute ya ville province ya Kinshasa ke Kinshasa zali ya kote kate. Kinshasa n'est pas à vendre, et sengeli bino ba elu ya ville province ya Kinshasa, boka mataba responsabilité na bino boye bandenga nini ya ko défendre ba intérêt ya ville ya Kinshasa Kinshasa Koufi Kinshasa suna sika malongate dossier oyo ya fikin to lobela ki awa basundoli fikin bobwa kisi fikin lelo popo kende koluka bo kaye bisika mususu pona koluka ka ko bimisa ba mbongo e kende na ndenga mayuya na bisika ko réhabilité fort international ya Kinshasa botala lelo yo Banzela tu na Kinshasa ekufi eloko lisusu ya malonga ezalite. Kinshasa n'est pas à vendre. Kinshasa ezali ya kote kate. Entourage ya mwana mboka Jantiningo bilambaka esengeli conscience na bino esala boyeba ke biso na bino tozali ba kinwa tozali na province oyo wapi esengeli to défendre Kinshasa capitale République démocratique du Congo. Merci Charles Fumu, na ndengo servi biso kuna na technique pe na régie finale ki toko. Merci na mwana mboka Jupes Tembwe o wapi akozala awa mokolo mwalobi na analyse des 15 pona ko beta na bino masolo ko sa bino pe analyse ya situation en ville province ya Kinshasa. Merci l'équipe mbi madonja rendez-vous to zo biso na bino chaque 22h na donja business esika o wapi analyse de 15 et kozala wana pona ko bande nini ya ko sala analyse ensemble pour na situation ya ville province ya Kinshasa. Ngana bino tokutani mokolo ezali ko ya liboso men lobby bokukutana na mwana mboka Jupes Tembwe. Merci.